Masolo ya le 28 décembre. Eh, babi kinga kati ezalaki tombe. Julio, tika osala semblant ko. Le 28 bozali na kinga kati, osala semblant. Ngai Julio. Bozali na kinga kati epa mama di mama. Betela biso masolo ya le 28 bozalaki kuna mwa ba enveloppe akaki. Donc ba artiste et tout bofete ya kitoko. Makambo na oloba, Bellevue Kandi ayebi yango, Aïda pa ayebi yango makambo na oloba. Bellevue Kandi. Belinda, ah sœur nanga Bellevue na pesa mbote ebele. Afo tuna nani Bellevue est-ce que Julio alaki na kinga kati? Be oyo obwaki na anani obwaki nani? Bellevue Kandi na Aïda. Oyebani? Oui, toyebani. Ah, tuna bango kasi. Tuna Bellevue. Aïda, Aïda pe koma koma tuna kinga kati. Omokende. Ah, ah. Nakende kinga kati te, bato bakende kinga kati bayeba nga akendaki te. Pona kinga kati wana nani Hélène eza na ba pire petit frère ya Bellevue Kandi. Ozanga na kinga kati ndeni Julio Star. Mais ka tuna grande sœur nanga pe Bellevue Kandi. Pourquoi leki ne azanga na azanga na kinga kati? Julio a combien d'enfants? Nana boti te, na boloko 2022 funa boti. Eh Francis. D'abord ata mo bébé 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 Julio abota matesa ata mo bien. 2022 tozela bébé Julio. Ouais. Bonjour, bonsoir chers internautes. Ça dépend de l'heure où vous nous suivez sur Canal Impact Télévision. C'est bel et bien moi, votre humble servante Hélène Essambo. Nde nalobaka toujours ke moke eza maladi te, mais naye na système ya pusana nga mpe navanda. Je ne peux pas commencer comme ça sans remercier mon Dieu. Napesi Nzambe merci pour na souffle de vie. Napesi pe sous meilleur vœu na ba internautes na nga nyonso balandaka nga. Meilleur vœu na bino nyonso esika bozali, ba mbote ebele, ba gros bisous. Napesi sous merci na cordon na nga, mon coordonnateur Philippe Panzu, mobali ya pembe, je l'appelle toujours sans microbe. Et derrière la caméra, il y a mon ami Mathieu et Francis. Bana mike mais na mayela mikolo donc bana wana donc dégâts so bango te mobulu. Et à mon patron, mon boss IVP de Mac, donc moi na Suisse ya tongo, donc ye pena ki na Suisse tongo na ba 5 heures moins le quart wana. Comme d'habitude mon message on est au salaire toujours, bo cliquer, bo s'abonner, bo partager, bo commenter. Ba remarque na bino ezala toujours la bienvenue po toyeba toujours kobongisa musala ndenge ezalaka zalaka toujours. Sans plus tarder, nakoyebisa camarade na ngai Francis derrière la caméra afongola plateau na biso, bomona invité na biso ya lelo, bomona ye to partager na ye to sola na ye. Julio Star, bonsoir. Bonsoir maman Hélène Essambo Mutetela. Eh bila ba tetela ba makambo. Ah, Mutetela de luxe. Ah biso pe ba yomba de luxe. Julio Star, bonne santé. Ndenge tokanaki na Nzambe ka vraiment ça va en tout cas. Ça allait le bien. Par la grâce de Dieu en tout cas tout va aller. Donc ne pina moi bien. Moi bien t'aimer bien. Bilan no ya année passée. Eza ndenge nini? Bon, à bilan année passée 2022 en tout cas, hein, velo rabanza, moi c'est moi ça taille. Donc bilan 2021, ça bilan mo catastrophe, ça bilan mo kitoko te. Parce que ma belé ambala moko koma ki ma be donc avec bilan année moko difficilement pona nga. Mais tout prier ba tout ça mais en tout cas 2022 ezala oyo to pensait que to to pensait 2021 te. De 2022 année moko meilleure, année moko ouvert pona makambo nyonso quoi. Mais j'espère que nous prier ki na Nzambe et les cas tout va bien. 2021 ils ont ba mauvais souvenirs ebele Jules azana ngo kati na. Ebele makasi. Ndeti to koyeba ta moi bale misato. Non, eza musu za vie privée, oyo eza TV, hein, oko dévoiler ba vie privée te na miso ba tu musu eza un peu privé moi ko dévoiler ngo pena boye eza te. Boni basango ya mama de mama Queen Made ya mama Via. Ah mama Via aza bien, hein, ça fait mon câlin, tout le monde en a vraiment mais j'espère aza vraiment bien par la grâce de Dieu mais ça fait mon câlin vraiment. Ça fait mon câlin ndeni. Yo enfant chéri ya Queen Made, oloba ça fait câlin ndeni. Ou bien ça naza enfant chéri mais tous rasu ensemble te. Oza sur nouvelle vague te. Ah oui, naza sur nouvelle vague te. Bon, j'espère que ça bien parce que les 12 pédaki Kolambo tamane anniversaire na sala ki mo signe ya art en tant que moi na na check na statut na check na profil na WhatsApp mpena. Ba cause na yo ya départ ya nouvelle vague ezaki ne longwe nouvelle vague osali ba ne belo umelaki olongwe pourquoi cause ezani toto koyeba. Ah bon, kolonga na nouvelle vague nga un peu na mona ngo un peu compliqué kolonga na nouvelle vague parce que ça eloko na bongisaki na bi nouvelle vague na na bien prématuré quoi. Na bi mpona mwana botami donc eh na koli na honte mais ba bimisa nouvelle vague. Bon na yeba eloko na don salaki vraiment te. Ezaki mo blow ba mise en tente mo muke muke ba ba juger nga na teti na impoli mais nga mona meko ça examen de conscience. Te tie sono bano kojuge nga, nazala nango te. Impolitesse bano kotraite nga, naza impoli, nanomona na nga yango te. Mais temaki ye ajugeki boki nga na maledi ngai bo naza impoli, bapesa barapport trop ke naza boyeboye. En tout cas, mama apesa nga, nga nayebi ke na suspension déterminée, juste suspension esila. Olongwa to oza nde na suspension? Nayebi na suspension indéterminée, juste suspension esila, nakozonga na nga. Naza na prêt, naza na patient. Soki tokomi ina nde namoni clair te wana mpe nakozwa décision mosusu ma mosusu akosala. Et pour ça, naza na suspension esila, so bakobenga nga, nake korépondre na appel na bango oyo babenga nga. So babenga, ezala mpe quand na ba na nini na barèglement na opesa, parce que oyo na surpassaki ezala su te, parce que oza na nouvelle vague. Comment oza na nouvelle vague, orépéter répétition de année mobima ya répétition, mais mosusu année motourne film moko, nakopermettre te. Soki otourne te, mwa ozwa visibilité eza te. Biso tofutela bandako, tovivre na mosala oyo. Batricage mo ezali na kati wana. Mo batricage mo ezalaki na kati wana, j'espère te ezalaki nini, mais temaki die bon ke makambo yango eleki nano na suspension na jour na ozonga nde napesa bango barèglement na nga oyo nakona oyo fo na se sentir à l'aise quoi. Jules Star, ozelaka suspension esila, orêva te ke osala groupe na yo to intégrer groupe mosusu, bapense? Donc yo ozelaka suspension esila, donc orêva te okoma leader un jour? Bon, soki eza mabongisa Nzambe, tokosala na biso yango. Mais pour l'instant nano naza nano boye stand by na raison nano oyo eza liboso. Tosi concentre na Jules TV officiel. Jules TV officiel mpe babi yango nde makambo mikolo, veut dire donc baudit eli kaka likolo, plus de 1000 vues. Qui est derrière Julio? Et puis derrière Julio, c'est Nzambe ti. Mais Julio TV quand même esala bavues. Julio TV eza na bamwa badifficulté nango. Tozonyokama trop na financement, tonyokama trop na bamatériel, tonyokama trop na spirituellement mpe. Eza très important. Okosengaka financement te, faut spirituellement faut ozala mpe fort, parce que Julio TV, na kogérer Julio TV eza facilité, hein. Julio aza na basponsor te? Mais sponsor aza te. Sponsor yango tobetaka toujours se te. Oyo nyonso bamonaki aza ata sponsor ya Julio TV officiel, aza ata manager ya Julio TV officiel, en tout cas porte grandement ouverte. Tokoyamba yo, tokosolola makambo ebele ebele. Tokabota na bino teke bobangaka bangaka, non, tokosola pena, tozala pena kimia. Mama na likambo eza ya Julio, eza masolo ya le 28 décembre. Babi Kinga Kati ezalaki tombe. Julio, tika osala semblant ko. Le 28 bozali na Kinga Kati, osala semblant. Ngai Julio? Bozali na Kinga Kati epa mama di mama que je salue en passant, mama Olive Lembe Kabila, mama waro, bagros bisous epano, bameilleur ve mama. Yo topesa motu soki okende Kinga Kati po. Mais wana aza mama ya boboto, mama azalaka na souci ya bana. Eza mama Olive Lembe Kabila, mutu nyonso ayebi yango. Basaleni kasi. Betela biso masolo le 28, bozalaki kuna, mwa baenveloppe akaki, donc baartiste tout bofete ya kitoko. Makambo na oloba, Belvi Kandi ayebi yango, Aida mpe ayebi yango, makambo na oloba. Belvi Kandi, Belinda aser nanga, Belvi napesa mbote ebele. Afo tuna nani Belvi, est ce que Jules azalaki na Kinga Kati be oyo obwaki anani, obwaki nani? Belvi Kandi na Aida. Oyebani? Oui, toyebani. Tuna bango kasi, tuna Belvi, Aida. Aida mpe koma tuna Kinga Kati. Omokende. Ah, ah. Fo tuna bango soki Jules mpe azalaki na Kinga Kati. Napesa Belvi Kani mbote ebele. Namona Nadine, Nadine Efala, mwasi ya mwindo mpe, mwasi ya mwindu boye. Donc wana parmi babureau na ngai, osota mosusu Nadine ya boye. Ma grande sœur chérie Nadine Lopala, je t'aime beaucoup. Moi, c'est Mwindu. Je t'aime beaucoup, ma sœur chérie. Donc eza bongo. Nakendaki Kinga Kati te. Bato bakendaki Kinga Kati bayeba, ngai akendaki te. Wana Kinga Kati wana nani, Helene, eza na ba Pire petit frère ya Bellevue Kandi. Ozanga na Kinga Kati ndeni, Jules Star? Eka fo tuna grande sœur nanga mpe Bellevue Kandi, pourquoi leki ne azangi nazanga na Kinga Kati? Fo tuna ye ti ese nga fona na teke Bellevue mpona otiaki na eza Kinga Kati te. Kinga Kati mpe komi na mwa bacoterie moko be mwa ba bilo mwa sese lisusu vraiment. Ah! Makambo eh? So nabwaki mwana te, Jacques akolia ngai. Mota telemi na nsima caméra, azoloba bwaka ngai, nabwaki Jacques, Jacques Mulumba, Mulumba Mukendi, Jacques Mukendi, apesa mbote ebele. Donc akendaki Kinga Kati te. Tuna Bellevue nanu, c'est pourquoi obenga leki na Kinga Kati te. Bon, Bellevue, mon Bellevue nga ta kota nouvelle vague pa vie, nakuta Bellevue apesa répétition. Sere wana nalia mbongo na eforme mosisi répétition boye, yabengaka leki na nga moi mpena 10 $, moi mpena. Ndeni abosani leki boye? Abosani leki boye ndi bona baconflit, vous avez des problèmes, toyeba. Nabengaka ye, nabengaka emi, azala pena un peu difficile mpo ozwa na téléphone. Naka na numéro ne avant, je crois le 28 et le 29, nabengaka, na souhaitaki nouveau là ana sika. Nabengaki ye, ayesaki: "Ah ok, c'est bon, leki na ngai." Siko nasala ndeni? Na kati kuna bilo mwa cc. Donc yo oza na groupe nini? Oza na clique nini? Mpe komi bagroupe, baclique. Donc yo oza na groupe ya nani? Oza na clique ya nani? Te, pour l'instant na clique te. Pour l'instant, je suis seul. Naboya kokota baclique wana parce que okuta Batraitaka Julio minene. Ah, te, nga azalaka minene te. Nalingaka ndenge sikoyo naka na motu moko naka na discipline. Nga soyela nga te, nalingaka buzoba mingi te. Yango moke nakota na baclique wana te. Mona, baclique wana so okoti, supporte mambasu, supporte kobwakela bamaladi. Siko biloko ya bongo, nga alinga na nga yango te. Yango monike na mibendana na nga na mitia nga na mitonga, nasala clique na ndenge na nga, clique na bonzambe, ya. Julio, yo obanga mbasu. Bino baartiste bozanga mwa basinga luketu te, mwa baprotection mwa bino bozanga te. Nga aza singa te. Nga singa na ngai eza Jésus Christ mpo nakende ngumela chaque jour na prière. Singa na ngai yango wana. Babi avant Nzambe bato, yo fo yo mo mibatela nano. Nako se livrer boye te, miso ya bato boye. Comprend? Ko se livrer na miso ya bato boye te, fo mibatela na Nzambe bato. Yango moniki nga mpe nasala boye na nga, na vanda na nga na boye na ko se livrer. Bolobaka Nzambe, Nzambe. So tolandi na sese wana, Julio, bokoma okosela Nzambe makambo, eh? Yo olingi nakosela nani? Satan? Parce que nga mpa na nga Satan namonaka aza na Soka basango moko bookendaka kuna, mopanzi ya bakimba ntseke kuna, mopanzi wana. Kuna bato bakenda nini? Kimanse? Kimba ntseke, mopanzi wana. Baza mieux placé au répondre. Nga naza mal placé au répondre question wana. Julio akitaka baterrain wana te? Mais nga nasambela, nga na père, nga na mon père baya misato mpona pasteur, père Alexis, père Eli, père Edi. Bato bapriaka mpo na nga bango wana. So nakini tika otangela mwasi oyo opesa te. Siko Nzambe kanda kolinga opesa bato na bapouvoir te. So opesa bato na pouvoir, ça veut dire ngelo matini. Na monde artistique, il faut ozala na protection. Oza na protection to oyo banda kotyola-tyola kaka boye, hein? Touti kobungisa artiste na biso Diana Makila. Sœur, sœur, en tout cas wana sœur na nga, topartage bamoment ebele, totuna bafilm ebele na Diana Makila. Sikolo Moma oyo lisusu, Naomi Kipulu aza na morgue, Sunda bauti kokunda. Liwa ya baartiste ebele boye, Julio, eza dû à quoi? Omonaka liwa baartiste mpo baartiste bayebani. Bato bakufaka chaque jour, boyebaka bango te. Mais so artiste akufi kaka, sikoyo bakufaka chaque jour, oyebaka bango. Baartiste bisimbasimba eleki. Oyo basimbaka basi continue kosimba. Biso mpe tosimba te, continue mpe na kosimba te. Na alors azongisa place wana te. Vraiment. Liwa eza droit ya Nzambe. So no apermettre te okufa te. So moto akufi, soki Nzambe moto apermettre, ata moto oko nganga simbi ndenge nini, so nzambe apermettre te, ekende te. Julio veut nous dire que baliwa nyonso eza na mokili oyo, Nzambe na opermettre? Oui, Nzambe moto apermettaka. Baliwa mosusu tozoyoka eza na maboko ya bato. Neti baliwa mosusu tozoyoka, nakotanga bakombo te, naboyi leta alandelanga. Baliwa mosusu toyoka ntela akufa, eza ntela abomaki ye, babwakelaki ye mbasu, batielaki ye poison. Sikotema na mal placé mwana répondre yango eza te. Donc gloire ezongaka epa Nzambe. Ezonga pa Nzambe. Nzambe maître à temps, maître à circonstance. Bon, Julio, toyini toyeba repas préféré ya Julio. Julio alingaka kolia mingi mingi nini? Repas préféré? Nga na moyombe ti, nga laka mipondo, madesu na loso na biloko mosusu. Biloko moto olamba pa na biso, moni bapondu, otuti pondu, moni manioko, okati kati mike mike, otiengo na mosaka. Soki olamba neti lelo, nga oliango le telefone, elango lobi na ntongo. Sikoyo ya malili wana na likama tobenga odika bafunkanda, oliango na maboko bo wo. Julio mpena alobi ke azwa kotala Elene na ndako, donc nalamba kaka biloko. Bon, fait nga préféré mi mpe kolia loso. Moni loso, otika bonga huile pembe, bozwi likayabu moko bokatumbi na mwa pilipili, eleka kitoko. Biloko nga te, siko biloko naliaka mingi yango wana. Nga aliaka bio. Okopermettre nga nakota mpe na vie? Mais oyo eza na facilité ya répondre, na répondre. Oyo na facilité nto na répondre te. Julio est marié? Pas encore. Mpo na nini ti sikoyo proposant aza te? Donc toluka nao vite nano célibataire. Kobala te, bajenda na poto, bajenda eleki bino na poto. Ozotalaka soki obali na kina mare wana, poto atindaka bakode okata. Ah, so na bali, est ce que so abali akata po ani atinda ne kaka? Ye bacode na ye, donc yo obali, ye atindaka. Nga tona contrat bolingo, tona contrat bolingo, tona bocontrat te, mama na mwana, c'est tout. Julio a combien d'enfants? Na boti te. Na boloko 2022 funa bota. Eh, Francis, nabona ata mo bébé, bébé, bébé Julio abotama te, esa ata mo bien. 2022 tozela bébé Julio. Ouais, mama susu, mama susu banda, talaka mama susu banda ndenge des États-Unis. Motema ta papa Freddy Lukombo, motema mama Alixen Grâce Meshak. Donc na donc tolingo tomonanga ayesanga Jules so oboti mwana nga mona ozwa na boka na États-Unis te, mama bo bongo na otikanga kaka boye. Napesi mama Gilini Wansuka mbote, mama Rachel mwasi ya pembe na kati États-Unis. Namoni susu nani susu, Nadege Nkondo Mundoi. Namoni Debora Luyele, mama Luluna Li na kati États-Unis. Donc petit petit wana pena petit frère propre, petit frère propre, j'en suis dams damso na kati États-Unis. Bambote ebele, ba gros bisous na Penelope Kese, na Olivia Kasongo, wana ba bébé d'amour na ngai. Julio, na monde artistique oyo, mauvais souvenir nini oyo Julio azala nango, azala soki atali boyoki motema esui? Na monde artistique, nene balongolaka na Nouvelle Vague, eloko na histoire anga ti lelo, hein. Po na bima na Nouvelle Vague, naza na bino mwana. Naki na ebele ya koapporter, ata bana kotufe nga. Naki na ebele ya koapporter, mais bapesa nga, pesa nga donc liberté te quoi, mpona exposer. Bapesa nga yango te. Bon, so lelo ndeti mama vie abengi, alobi ke Julio ya kozonga Nouvelle Vague, réaction ezali? Nayebi so na kozonga avec des conditions on a koétablir so basesemi ntango okeya te, parce que nga naza responsable, futelaka ndako, so nazotourne te, naza visite mpe moins. Comprends? Groupe ya yo topesa bacondition. Mais quand même bato batournaka wana baleki nga na nini? Baleki nga na eloko te. Siko bango batournaka chaque film, batournaka nga ta mosusu neti année yo 2020, 2020, combien de films wana na joué? 4 films ya 2020. Siko ata yo moko. Oza na groupe, faut se conformer na barèglement. Julio ye asu na bacondition, peut-être mpo na bacondition nde balongolaki yo, non, Julio Star? Mango ekolataka nga moko, tofo elata biso nyonso. Eza bongo, eza loi établie. Loi établie ya mouvement. Te, loi établie oyo balonga na kopesa bango ke mpo nazala kotourne, fo nazala mpe na bato nde bazala. Bambote ebele epai ya Queen Mother, Mama Via. Bambote ebele, kilo ya monde, mama. Joyeux anniversaire na yo, mama, joyeux anniversaire. Mago obengi ye biso te, obengi mpe Julio te. Mama asala fête, abengi yo te? Bon, nandimi te afetaki, abaka kofete su te. Kokokisa année, ekokokisa mokolo mbotama na yo, ozonga nsima toke liboso ya abiki, fo aleka alikisa yango mingi na baréflexion ndenge aloba na biso. Conseil nini okopesa na bandeko no baartiste oyo baolanda, oyo batambolaka nzela mabe? Mwa conseil opesa bango. Oyo atambolaka nzela mabe, akontinue kosala mabe. Oyo mpe atambola nzela malamu, akontinue kosala malamu. Mpona aloba nini ya Mokendi Jacques, napesi Josi Kasongo mbote, Kevin Kasongo, Adonai Dive Elombe, mama Mélanie Kashama, mama Sisi Kashama, donc biso mbote ebele. Moto odinda na libulu, donc ozoyebisa kaka naka na libulu. Aloba wana te. Oyo akokontinue kosala mabe, akontinue. Oyo akokosala bolamu, akontinue kosala bolamu. Naloko aloba wana te. Julo ya motema mabe, eh? Ah, na motema mabe te, mina aza moto ya droiture. Solo wana. Bon, tosepeli mingi nde toyambi yo na émission na biso. Ape na Honoré invitation na biso, tosepe. 2022 ebandi, tokomi na course ya biso, na course ya ngonga ya air. En tout cas, bato nyonso oyo toza na badifficulté énorme na Julo TV officiel, Julo TV faut adopter ma matériel esika, Julo TV faut kodémarrer mama ebelebele, parce que on a vraiment saturé, toza moins ya kosala mama ebele eza te, mpo motu oyo toza mposo tokoexploite yango mpe mosala mpe toyokona mpo bamama vi ya kuna, babelvi kana bapesa mosala ba Richard Mokoko, Hervé Aurora na kati ya Londres, mpo toexploite yango. Donc est ce que moment oyo tokomi toexploite yango, financement ezanga biso mpo toexploite yango. Le financement mo ye tokoexploite yango, oyo nyonso ke akomona kosala mo soutien mo un petit pas na Julo TV officiel. Donc numéro eza grande des porte, vraiment, excuse, porte vraiment monene mpona rejoindre Julo, mpona rejoindre Julo TV: plus 204, plus 243 89 81 46 466, plus 243 89 81 46 466. Wana bozwa nga. En tout cas, napesi type technique mobima mboto batravaille na Julo. Namoni na foudre kake bacritique nyonso, omona bagag nyonso ekoma wana Julo TV, wana eza la foudre. Namoni Francis wana, mwana mo boye na nzambe apesanga mo mpona foure, napesa cadeau mo boye. Petit wana amwa moke me bongo ya mikolo. Tala petit wana tourna film, eza film yo nde otourna wana matete, par amour, par amour. Petit wana tourna ngo na temaka mbongo eza te, mwana ofure eloko, mais naesala petit nanga aza calme. Nzambe akosunga, ozwa eloko mwa bien kaka. Namoni Mathieu, namoni mon cordon Philippe Panjo, alongwa Kamakoma Ndoi, Philippe Panjo. En tout cas, merci en 2022, papa Ngonga kora na coordination ya Julo TV, papa Ngonga Oradi Manza ambulance, bato totravaille bango trop na Julo TV, Julo TV officiel. En tout cas, moto nyonso asepeli na nga na oyo naloba, naloba mabe, naloba malamu, engageka nga mpe nalobi mabe mpe te. Oyo amona koateninga rigueur wana etalika ye, mais namoni ke alobi mabe, nalobi mabe te. En tout cas, alobi malamu. Mama Susi Banda, merci na baconseil opesa biso, merci encore na baeffort ozosala. En tout cas, oyo aza na posa arejoindre biso, arejoindre Julo TV officiel: plus 143 89 81 46 466. Ba Baremarque la mise vraiment les bienvenus en tout cas. Plus 243 89 81 46 4 66. En tout cas, napesi de Mac IVP mbote, donc faku putu boss napesi mbote ebele, napesi Nadine Efala, enani Efala, eh? Lopala, napesi mbote ebele, namoni Drik, namoni Raya, namoni bana, eh, bana na ngai univers, eh. Bana bana na univers, napesi mbote ebele en tout cas. Maman Susi Banda, coup de chapeau, merci. Na yo 2022 bandi. Naomi Poba de nga de 4, hein, 4 à Japon. Code à Japon plus 81, namoni susu. Bon, ma ebele ebele. En tout cas, ba abonné nyonso lisanga nous a Gilo TV officiel. En tout cas, merci de mon compte ko s'abonner na Gilo TV officiel, bo s'abonner pe na canal Impact. Merci na bino en tout cas, merci na yo na nani Hélène, donc yo ndimo yambanga en tout cas. Merci na yo toi Eddie Mulumba, Ribo King, hein. Charles, Ribo King, madame Missa, toi Alex, comme na boss na komona Eddie Mulumba en tout cas. Merci à bino na mon assistance, no vraiment ça bien en tout cas. Merci na yo à SK Chemel Kasongo. À toi Goulomedi Moulage à motema ya Dieu, Dieu merci en tout cas na plus mbote ebele. Fille moko bien taillée, donc merci na ton Goulomedi Moulage. Coup de chapeau à toi. Merci beaucoup Jules Star d'avoir honoré notre invitation. Napesi lisusu merci, merci mingi na ba abonné na nga ya Canal Impact Télévision. Bozalaka toujours wana scotché, collé, bolanda makambo ya kitoko topesaka bino. Na ina loba boye na nyonso Jules Star alobi ezo engagé ka ye moko. Ezo engagé ka ye moko. Donc nga na poser na nga ba question. Bolukisa nga te. Eh, Jules oye. En fait, nga na banga eloko te na respecte bato kobanga na yo te. Nga mona asimeli numéro na nga na pesela ba mona ke attaquer nga abenga en tout cas. Maman vie Queen Bana. Sentir lésé, Julio est là. Mia da petit derrière de Turquie, malgré tout grande sœur. Obakisa en tout cas mbote belé. Kobanga na yo te. Merci beaucoup, merci à mon cordon, mon coordonnateur Philippe Andou. Philippe Andou, mobile à Pembe sans microbe. Mon boss, mon boss, papa na olela, IVP de Mac, na kati ya Suisse. Derrière la caméra, mais les deux, na benga bango les deux petits ninjas, Mathieu et Francis. Bana moko ya mike, mais tala bongo ebele. Eh, ndeka tosala toujours, toujours bobo sanate, bo s'abonner, bo s'abonner, bo cliquer, bo partager. Ba remarque na bino, na ozela. Donc na boya kana nga remarque te so ya mabe ezali, bo commenter, bo loba, bo loba. Na za na pona bino Hélène Sambo ya bino yeyo. So na bosani bango do mabe kozala. Brunel Lopez, Brunel Lopez, mwana Irlande ya tongo, Kovo d'or. Mama Riti Bosiki, mwana na oyeyo mama, na ozela mama, mwana yeyo. Isaac, Isaac Balo R9 na kati ya Japon. Eh, yo moyo kane tosala, sala mo eloko sala moi bien. Nathan Lutete porte-monnaie magique, moi la Turquie, moi la Turquie, sala nga ba bien. Mon grand frère propre, British photo na kati ya Belgique, British Lopala, grand frère propre. À mes deux petites filles, Pénélope Kiese, Olivia Kasongo, ma grande sœur chérie, son abosani ma bé, Nadine Lopala, je t'aime beaucoup. Ma copine privée, Gracia Kamango, la fille de papa Arsène Kamango. Na sepeli mingi bozalaki scotché pona olandanga. Pour plus de contacts, ba oh, ba na posa kozwanga, numéro nanga eza plus 243 81 566 79 27. Na bandeli plus 243 81 566 79 27. Je vous aime beaucoup. Sur Facebook Penazali, okomi Hélène Olive ou bien Kasongo Hélène. Non, on a deux comptes. Hélène Olive, Kasongo Hélène, je suis là. Je vous aime beaucoup. Bisous. À la prochaine. Chimo ikutu bakoma filmer préjudice à la santé bakanga butu.